Non, français bino ozolukela ngai. Les obsèques de Simaro Massi ya Lutumba Simaro est prise en charge par le gouvernement central, pas à la famille Lutumba Simaro. Moto akoni Lutumba Simaro ezali famille ya Lutumba te, ezali Lutumba nyonso asalaki na mboka oyo, yango gouvernement azwi matanga en charge. C'est quoi bato ya poto nga complexe bino ozala yango ngai nalongola yango. Moi je n'ai pas de mokolo wana mama Tshala mwana mama Mbila ba mama, il faut mpe respect parce que ozo comprendre tozonga nabeta bango. Si Tshala mwana veut attaquer Kiamwangana derrière moi, là je suis pas d'accord. Ozo comprendre? Alors tozonga mama Tshala biloko, mama Tshala biloko alobaki ke ngai naza na niveau matanga wana te. Émission na kosala mpe bino bokenda kosala mpe esika makambo ebebeli ezali lolendo na bino basi so nayebi te. Alobi ke ngai naza na niveau ya kosala makambo ya Lutumba te. Mais bandeko na biso ya poto balobaka aimons-nous vivant. Ntango papa Lutumba Simaro, boluka nano image oyo mama Tshala mwana akende otala papa Lutumba. C'est moi nakota te na chambre papa Lutumba Simaro. Ningo olakisa ke ntango baya na réunion na kati ya primature, monde ntango batelema na bakiti wana, ntango premier ministre ayaka, ntango bango batelemi, premier ministre Tshibala asali kosa ke motu moko azanga ta salle. Atume uwe il y a quelqu'un qui manque ici, uwe Tshaka Congo. Esika babeta monoko bango nde bazoganga. Molukaluka. Esika babeta monoko bango bazoganga na salle wana. Nga naza infiltré awa, nga naza nanga buto tia nga wa bango te, mais atindi nga wa gouvernement central na infiltré bango. Donc soki bayibi, soki soki nga na kobimisa na biso na poisa. Parce que oyo sur na découvrir maman, c'est malheureux. Pour l'évacuation ba Lutumba Simaro na poto, c'est moi qui a fait les démarches. Na kende na 2 heures, 1 heure, je crois 2 heures de quart na présidence pour la Lutumba. Wana za na niveau. Wana moni ta musicien moko te. Wana nga mo zobunda. Tango na sali 80 papa Lutumba, kende bata ministre kiti des arts bazali kolakisa yo. Nga mona papa Lutumba. Musicien moko te, artiste moko te. Tango na sali projet ke abeta na showbiz, ngai mona saki ba démarche. Wana matsala mwana na ba comité d'organisation nyonso baza te. Ngai mona saki projet a remettre guitare pa chef d'état. Wana na na niveau te. Wana wana niveau na ngai sikoyo. Ngai mona saki projet balabala oyo etika libela ba Lutumba le monsieur c'est moi. Mais mama elo oyoka mosanga niveau ba benga soki mpona kozala mosime niveau eza mami. Kofinga te po Jemima Ibele alobi hein, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Chers internautes de Congo Victoria Télévision, eh bien je suis là, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, awa na stade de martyr, place au renier de Salma pour la makamba matanga papa Lutumba. Tokuta papa Tshaka Congo bolela ke mingi bozaki na besoin na yambela bino ye po boyoka vraiment ba vérité makambo tout nde eza koleka. Alors tozana papa Tshaka Congo. Merci beaucoup à JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas, boss ya chaîne oyo Congo Victoria Télévision. Tshaka Congo ye atokota déjà tomeka pe kosola na papa Tshaka Congo. Papa lekano ka boye po tosola vraiment pour que ça la bien. Papa Tshaka Congo, bonjour. Bonjour, bonjour. Très recherché na internet ndeni siko. Non. Recherché ndenge ba luka ngai. Ba luka makasi parce que ba biyo ndolo ba vérité makambo nyonso tout le monde. Eh, nanga ba vérité nga kosaka. Ozo mona la vérité. Eh, nga zo kosa bino parce que moni que d'abord que coupa de konzi hein. Mwana ndeka Londres vraiment que je crois que sika oyo oyo boyeli yango oyo. Vérité des urnes. Non, nga wa déboulonnage. Ah, ozo déboulonner. Eh, ya ozo déboulonner sikoyo. Parce que moni que eloko to regretter même ndeko ya poto bana complexe ma osakana te. Hein, so décomplexé. Parce que so batangi tsala mwa to bila ba banga mais non. Non. Awa tozali awa ndenge nayebisaki bandeko na biso. Ngai eloko nabundaki, c'est quoi? Mama yaka, mama wana, je crois eza bien. Mwana akota, akotaka mbala moko, akotaka mbala moko, je crois. Voilà, donc tomoni mama akoti. Oyebi ye? Na elongi vraiment nazo. Mwana mama Ewaso. Na mwana mama Ewaso. Ensemble. Voilà, mama Ewaso, généreuse. Monde toza ensemble, bana mama akufaki, moni kisi awa aye kozwa ngai, tozokende kolanda papa mpe tomba na mama na ye mpona 40 jours. Vous comprenez? Les gens parlent trop, émission noka. Botuna nanu eloko ya kosala, parce que eloko na kosepela mingi, famille mama Ewaso, en tout cas merci, bapenga respect. Ape mama tanga mama Ewaso, ata oyoki to ite soki moto akoloba mabe mama Ewaso, c'est elle. Papa Tiaka Congo, mama, mwana mama Ewaso tokozwa ye, mais mingi mingi toyaki parce que ngai nasalaki émission na famille ya papa Lutumba. Alors papa Matadi oyo azali rapporteur alobi que na organisation bango bayebi superviseur et papa Verkis et puis coordonnateur Paulin Mukendi. Mais batanga ye kombo no te. Siko ntango yo ozoloba ke non, oza awa na organisation matanga, bazo reconnaître na ministère ya culture, mais kana ko expliquer? Je crois il faut toyela bandeko na biso. Namoni français eza mpasi, bino ozolusanga. Bamuta mayele déjà. Non, français bino ozolukela ngai. Les obsèques de Simaro Masiya Lutumba Simaro est prise en charge par le gouvernement central, pas à la famille Lutumba Simaro. Moto akundi Lutumba Simaro ezali famille ya Lutumba te, ezali Lutumba nyonso asalaki na mboka oyo. Yango gouvernement azwi matanga en charge. Lobi tozali na commission logistique awa, towuti sikoyo mona papa Kiamwanga, ntango ozobenga nga mingi, nga mpe na commission ya musique, nazopesa mwa ba expertise na nga. Je crois que tolongola nano bapolémique. Makambo papa, papa na biso Lutumba Simaro, malgré bato bina mpe kobebanaki, mais vraiment jour oyo papa, je crois mama Mbilabel na mama Tiala mwana oyo, non, lani tokokoma kote wana, tokomela kote wana. Po c'est quoi? Bata poto nga complexe bino ozala yango, nga nalongola yango. Moi, je n'ai pas de mokolo wana. Mama Tiala mwana, mama Mbilabel, baba mama, il faut mpe yango respect, parce que ozokomprendre, tozoka nabeta bango. Obeta bango te, me bokoloba kaka. Non, parce que c'était quoi? Po tokende mbala moko mpa nazwa bino ta mingi te. C'était quoi? Ntango bango Lutumba akufi, ntango nasalaki projet ya, non, atango abelaki meko ya suka, Samuel Lutumba, vraiment napesi mwana papa Lutumba mbote, mpe azali na bana papa Lutumba na poto. Alors comme c'est quoi au juste? Ngai nabundelaka légitimité ya bakonzi na biso. Soki moto yango atake ngai, c'est le gouvernement qui devait m'attaquer, pas Tsala mwana na mama Mbilabel. Biso tokondanaki gouvernement, façon ya kotravailler. Ntango mosusu français yango namoloba mingi mingi, Sandra Bumba le Bumba, ntango mosusu forme ya français, j'avais dit ngambi nakomela français. J'avais dit, continue, continue kitoko. Français ebomisa ngai. J'avais dit que si le gouvernement veut traiter, ils doivent traiter avec le structure. Structure, c'est quoi? C'est l'union des musiciens congolais. Voilà. C'est une structure. Mbilabe n'a aucune structure. Tchala Mwana n'a aucune structure. Morazek n'a aucune. Ce sont des responsables de leur groupe. Si le gouvernement voulait traiter, il doit traiter avec le président qui a ma tête. Mais c'est une chose qui est faite. Yango moni ke mikolo biso biso tosepele mingi, c'est quoi que oyo mbela tobetaki na gouvernement, makambo elingo changer, parce que balinga botula comité d'organisation ekende epa mosusu. Mais na makeye totiaki, tolakisi bato ke non, gouvernement central ana moto nini, moto areprésente ye, ministre ya culture des arts. Yango moni ke ministre ya culture des arts, ye nde feza nani, feza commission ya organisation matanga, c'est notre ministre ya culture des arts. Mais batie ba vice président, papa Kiamwangana, gouverneur de la ville, na nani nani babengo oyo nini, direcap ya ministre ya culture des arts. Après coordinateur batie baba pour les comprendre. Loko tolingaki tosepeli yango, ntango ekomi tomoni yango, tosepeli yango. Mais non, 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 toza polémique te, hein. Alors tokende mama Tiala mwana oyo elekaki awa na Patrick Mangasa. Alors maintenant esalaki makelele fort. Voilà, oyo apoto bazolela yango oyo. Premier, c'est quoi? Ntango papa na biso Lutumba akufi, biso tozokende Braza na président mwana Mateta, bango bakendaki na primature. Ntango nalobi makambo wana sikoyo, eloko moko nde kosepela te. Ntango baya na réunion na kati ya primature, mundu ntango batelema na bakiti wana, ntango premier ministre ayaka, ntango bango batelemi, premier ministre Tshibala asali kosa ke motu moko azanga ta sale atume uwe ya quelqu'un qui manque ici, uwe Tiaka Congo. Esika babeta monoko, bango nyonso nde bazoganga. Molukaluka. Esika babeta monoko, bango nyonso bazoganga na sale wana. Maintenant alobi non, motu wana akozanga jamais. Cet homme là, il se bat pour les artistes, il vient tout le temps, mais euh, me chercher pour la cause des artistes. Dernièrement, tout ça, mais waso, makambo ya Sunda Base, non, nde batia na liste. Le tout ya groupe nyonso bana kati balingeli bango nga te. Nde sikoyo biso jour oyo ntango batianga na comité, batianga na comité ya organisation, bayebisi nga nge tiaka ondima zalaka prudent na bato wana. Sikoyo nga na jeune nasalaki bango, nasango jeune nini, natie kiti sikoyo liboso mpa bakokotela. Ozela bango kala entre. Wana ezali plan nasalaki mpo nayoka solo ke balingaka nga te. Mbala moko mama Tshala apanzani mbala moko. Oh, Tshaka Kongo, yo na Kamwangana, bozofinga ngai. Mama nayebi te soki bato oyo bato ya poto olobaki ya solo, balakisa ngai esika nafinga mama Tshala. Mwana azali grande artiste. Soki lelo Fati oyo RFI asala ana makala te mpona kofinga, bakangi ngai. Ngai naza nini? Naza moto au-dessus de la loi te. Mais si Tshala Mwana veut attaquer Kiamwangana derrière moi, là je suis pas d'accord. Comprendre? Alors tozonga mama Tshala biloko. Mama Tshala biloko alobaki ke ngai naza na niveau matanga wana te. Émission na kosala mpe bino bokenda bosala mpe deux sons de cloche. Après ngai bozwa mpe mama Tshala Mwana botu. Mama Tshala Kongo alobi ke Asa en danger, ntango ebandaka, c'est Tshala Mwana moto azwaki première, moto akosoutenir Asa en danger, c'est mama Tshala Mwana. Botuna ya koyebisa bino. Landa bien, il faut kondima neti mama Chérie, il faut kondima soki moto asali eloko ya malamu, il faut kondima yango. C'est mama Tshala Mwana première oyo moto akwaki na Asa en danger, c'est mama Tshala Mwana. Kutu soki tokende na structure, soki tobongisi na Asa en danger, ntango mosusu nakolekisa mpe présidente Asa en danger. Ce qu'elle a fait, c'est grâce à elle, mama Tshala Mwana. Lelo Asa en danger soki lelo efandi, mama Tshala Mwana acontribue mpona Asa en danger. Esika makambo ebebeli ezali lolendo na bino basi. Soki nayebi te, alobi ke ngai naza na niveau ya kosala makambo Papa Lutumba te. Mais bandeko na biso ya poto balobaka aimons-nous vivant. Ntango Papa Lutumba Simaro, boluka nano image oyo mama Tiala Mwana akende otala Papa Lutumba. C'est moi, nakokota te na chambre Papa Lutumba Simaro. Lingo olakisa ke landa bien te, ngai nakokota te na chambre Papa Lutumba Simaro. Le Papa Lutumba Simaro ayebisa ngai, nakoloba yango na télévision te parce que aloba biloko moko vraiment na ndima te. Non, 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 faut la respecter, eza malamu te. Alors premier, c'est quoi? Ntango ngai nasali projet ya kosala 80 ans ya Papa Lutumba Simaro, même non, pour l'évacuation Papa Lutumba Simaro na Porto, c'est moi qui a fait les démarches. Nakende na 2 heures, 1 heure, deuxième mois de quart na présidence mpona Papa Lutumba wana. Naza na niveau wana, namoni ta musicien moko te wana, ngai mo azobunda. Ntango nasali 80 Papa Lutumba, kende bato ya ministre ya culture des arts bazali bakolakisa yo, ngai mona Papa Lutumba, musicien moko te, artiste moko te. Ntango nasali projet ke abeta na showbase, ngai moko nasalaki badémarche wana. Matiala Mwana na bacomité d'organisation nyonso baza te. Ngai mo nasalaki projet ambre mettre guitare pa chef d'état wana, na niveau te wana, wana niveau na ngai. Sikoyo ngai mo nasalaki projet balabala oyo etika libele balutumba mouche, c'est moi. Mais mama, eloko okamwisa ngai, niveau ngo babengaka soki mpona kolela moto komi niveau, eza maa mingi. Mais na plus information, soki lelo ministre balobi ke non, mbongo ya Lutumba ebimi yango te, okomona ndenge bakobima yango. So bakobima awa. Oaccuse ke nde baza na kati ezalaka mpona mbongo oyo ekobima wana. Je ne mâche pas les mots. Tous qui sont venus ici, yo moni Koffi Olomide awa. Mais tomoni présence ya Werrason na kati. Na ide papa boninga bapesa bino vraie information. Moni Koffi, alors elanga olakisa nini? Koffi na mbongo na ye. Dossier bato baza baza mbongo Kongo, vérité yango na babomisa yo. Bien, lananga mpo baede bino. Omoni Koffi awa? Alors zofan lo baedaka bino, bolongola complexe wana, parce que ngai nalobaka vérité. So nalakisi biloko na découvrir awa, parce que na kati ya salle wana, l'homme le plus dangereux ezali ngai. Bazobangela. Balobi me na réunion obeki: attention, l'homme le plus dangereux na makambo oyo ezali Tiaka Kongo, il faut bien le surveiller. Zopa monanga na azosala semblant mwana kota makambo ezali te. Mais en bref, Matiala Mwana azali ndeko na ngai mwasi, je lui dois beaucoup de respect. Émission internet mosusu, premier secours se posé na internet, bakomaki ke Tiaka Kongo afingi Tiala Mwana na mbila bino moyibi na kondima biloko ndenge Ami na ngai na kondima yango te, comprendre? Mais il fallait mama kota ngati ya émission, atala soki ya solo. Ngai na respect ta mosusu mpo bacomprendre. Mama Tiala Mwana, limbisa ngai soki ta mosusu bato bayebisaki yo ta mosusu makambo lokuta. Mama Mbila be, limbisa ngai, nalobaki boye te, nazo reprendre. Ngai nakonde na gouvernement, ngai nakondaki bino te. J'ai beaucoup de respect avec mes sœurs. On atangi mama Mbila Belle, tout tout tout, balaka soki likambo ezali, bazalaka pembe na ngai. Mais soki déjà oyo bazokosa zizani wana, tout non, bato apoto ezalanga, nafinga Tiala Mwana, nafinga jamais Tiala Mwana, jamais nafinga Mbila Belle, babandeko nanga basi, comprendre? En bref, neti mama Tiala Mwana, je crois que ntango mosusu omona sande, ntango mosusu tobima nzela moko, ase akomi na akomi. Na comité, voilà. Aza kati ako déjà ta biso moya kobima nzela moko soko nous sommes des frères, nous sommes des sœurs. Ata mbote kosolo ndeko na ngai ezali incompréhension yango bino bene intérêt bosala mpe effort, bosalaka mpe batitre moko ya kitoko ya malonga. Bato poto balingaka plus titre po eattirer. Voilà, mais moi je moni bato poto bafundi bino bino leso batiekaka koki ke Généreuse na Tiaka Congo bavandi baosolola esika moko wana, bakotala te. Soki olobi ke Tiala mwana na Tiaka Congo bafingani wana, batali. Non, mama Tiala mwana azali ndeko na ngai ya mwasi, mbila be ndeko ya mwasi, jamais ngai nakofinga bango. Ils ont contribué beaucoup mpo na ngai, ezo comprendre na ngai bien. Ngai nakowangana te soki moto apesanga 1000 fa émission noka to émission kondomba apesanga eloko, vraiment ngai fana te. Mais papa Tiaka Congo, baloba mpe kene na kati ya bato ya délégation, bato bakende kozwa corps ya papa Lutumba, Werrason mpe aza na kati. Est ce que yo mpe oyebi ke eza? Non, en tout cas mpo na délégation, en tout cas tolonga biso bami ba polémique oyo nyonso bakozwa corps ya ndeko na biso papa Lutumba, nyonso tozali bienvenu. Ezanga eloko ya polémique te, mais elonga na sepeli awa, tout le monde, nous, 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 nous sommes ensemble, mais nous sommes ensemble, mais pour une cause, à cause de, hein. Te, yo loba. Te, yo loba ta cause nini, à cause nini? Te, loba suka yango wana, à cause nini? Tala. Te, à cause nini na yo na bango, à cause? Ngai te, ngai obi tout le monde na yo mpe na tous nous sommes. Yoka, napesa information, nafungola yo, ngai naza infiltré awa. Oyo ozobayoka mutu mpo obimisa. Ngai naza infiltré awa, ngai naza nanga butu atia nga awa, bango te moto atindi nga awa, gouvernement central na infiltré bango. Donc soki bayibi, soki ngai na kobimisa, na kobimisa na poisa, parce que oyo sur na découvrir ya mama, c'est malheureux. Ozo comprendre? De toute façon vous avez tenez nini, non, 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 ayez vos apaisements. Eh, français ngo Sandra Bumula, en tout cas biso nani, eh, français biso makambo kaka ekomi kama français na français kaka. Je crois que Nzambe merci Samuel Lutumba, bana bango nyonso ba Lutumba, en tout cas papa Lutumba Simaro sera honoré vraiment dignement. En tout cas, pas de polémique, nous sommes ensemble dans la famille. Mpona moto komisa na suka oyo mwana mama Ewaso, tozo préparer 40 jours ya mama Ewaso. Ntango mosusu botunza ba question, je crois balobaka ndenge mama Ewaso, c'est pour la première fois ba honorer mama une comédienne. Vraiment rien à dire, donc merci. La négropole esika bakunda papa Lutumba, mama Ewaso za wana yango. Siko mwana alobi ke non, il faut to honorer mama, batiele mpe tomba déjà la 40 jours yango, bokutotoma mituna vraiment. Voilà, donc moi question kaka moko, hein, par rapport à makambo nde bosala wana, eza bosala yango ndenge nini? Voilà. Bon, merci beaucoup na question na yo. Eloko condoléance na famille ya papa na biso, aza artiste monene Lutumba Simaro, parce que ntango bapesaki bamédaille, azalaki motu oyo esalaki mpasi, mpe alekaki na télévision, alobaki na liste oyo bapesaki bamédaille, mame Waso azalaki 7e. Et à notre surprise, ntango tokómi na salle, namonaki nkombo ya mame Waso te. Donc elakisi azalaki na souci ya ndeko na ye. Napesi mpenza bacondoléance, molimo na ye epema na kimia. Mpe le 18 akokokisa 40 jours na ye. Nde omoni toza na complicité na Tiala na Tiaka Congo, mpo nayebi mosala na ye asalaka malamu. Nde tozali mpona kobongisa lisusu événement wana eleka malamu. Voilà, merci beaucoup. Merci. Voilà, là c'était plus tozwa ba réaction ya papa Tiaka Congo, parce que quand j'avais fait l'émission na famille bokende balobaki, alors il a fallu mpe kozwa Tiaka Congo ameka mpe ko répondre par rapport ya nyonso tout. Alors merci déjà na bino tout botali biso, le boss de cette chaîne, JB Kumaluta, le vrai pétrolier na kati ya Dallas. Et aussi merci beaucoup à Miller Waku, hein, oyo aza derrière caméra, et aussi à Georges Louboma depuis Dallas. Là je vois encore Ado Senga, maître Sengi Kingasani, toujours toujours na ville la principauté Liechtenstein kuna na Suisse. Merci beaucoup boss na biso, le boss charismatique, les pétroliers de Dallas, Mukulu JB Kumaluta. Voilà, c'était moi, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Je crois que tous la obsèque déjà le 25 bandeni maramontu et salama. Quant à moi, je vous dis seulement au revoir et bye bye. On se retrouve prochainement. Bye. Kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.